papa et pas papa. Pas maman et pas maman et pas maman. Non, beleli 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 beleli. Tokolingyo ye banato ba ye baba fero ya yo. Ya kana mazimu plus. Bon aba information sociale qui plie. Politique économique olingi makamona yo eye bana. Yaka na mazimu mpuse magazi soya jimi makola mwana mboka efo peso mazimu mpuse magazi. Yamokolelo e bandi maximum plus. Merci pour la confiance, fidélité. Vous allez toujours kolembate renouvelé na magazine d'actualité maximum plus partout bozo kazo ya kota la biso mbote na bino. Le fond de l'édition, mon collègue, pour nous, il s'agit que cabinet et ministre d'État, ministre de la Justice, va aller comporter la connaissance que, après passage à la police scientifique, na bureau, na antichambre, le ministre d'État, élément moko, il y a empoisonnement, et si, va constater que, poudre moko, et là, qui répondit, na bureau, na antichambre, et liquide moko, suspect, et allez, le sous-sous, na katia ba réfrigérateur pe intoxication nyonso pona ko empoisonner ministre d'état la police scientifique azali toujours ko continuer musala na ye pona ko yeba ndenge nini pe justice ko zo ba oyo nyonso azali ba acteur ya acte oyo to kozongela ngo mokolo lobi avec force et détail. Heureusement moko ya monene ezali ko déranger population ya avenue Kibunda na quartier Mbanzalemba na commune ya Lemba pe ba avenue ezali pembeni yango bazali ko senga na bakonzi ya mboka batala na situation a quelques jours ya reprise ya saison de pluie sika bakozala déranger makasi ba détail bolanga. Mokolo lelo kamera ya magazine maximum plus ekitaki awa na avenue Kibunda na commune ya Lemba quartier Mbanzalemba ndenge kaka bozali komona erosion moko ya makasi esalema awa esali bane ebele makasi ezali mosika tena université de Kinshasa pe na wenze ya Mbanzalemba na stade moko ya monene oyo bazali kosala na muamba ndenge kaka bozali komona mai oyo ya mvula tangu ebetaka ezalaka na nzela ya koleka te. Eya kande ko panza awa ndenge bozali komona banda kwebele ekeyi ba famille ebele bakeyi ba destination ekoni papa moko akufa awa atala lopango na ye ndenge zali ko kende na mvula vraiment aleli aleli pe asalaka crise cardiaque akufa sur place. Oyo ezali ma ya mbula mutu ebe bisi biso leta lobaka ke akoya ko bongisela biso leta lingi ko bongisela biso te bo pesi ba propaganda to vote bino mwe bo bongisela biso mabengi bo bongisela biso mabengi te omwe bo bongisela biso nzela bo bongisela biso nzela te biso population to zo souffrir leta zo mona biso ta zo mona biso te ba msusu biso to zaba veve omoni age ngana zali na komi mbange siko to bandoko kima ndenga nini makolo ezo bela misu po moni ezo mona malam te siko biso ba mibange boy to bandoko kima ndenga nini awa leta zo tika biso boy biso to zaba veve biso to komi mibange to zana bana basala kate mibali bakufa kala ba mema biso siko yo biso pe banda kweza ya mike mike na bana bazo souffrir boy na bana na bango to kotia bango wapi ambula oka bandeke ola na na wana vraiment ambule beti ebuka ni kuna to leli pa papa bakonza mboka muta repona biso azalate wana no ekwesi banda ku ya se kuna to leli pa bakonza mboka muta kipaka biso vraiment za kate. Allez, comme on m'a malembe malembe. Moi bata mawa, papa mon boy, aza moi député, kwa ngubiso, ayaki ko pesa biso 1000 sacs. A ko pesa biso 1000 sacs ayo lukela biso na ba garçon, comme on fouta bango chaque jour 5000 ba osala musala. Nandeli benge mati ebuki banda kwa papa nga minene minene zaki, awe buki buki banda ku. Donc to komaka ko telenga place fixe ya te pa papa on a to tsela ka mitema mwana e kenda ni erosion to kana ata ko futela te ba okela biso vraiment ma batela biso li kambo erosion oh pardon vraiment batika biso te batela biso li kambo erosion po to lembi nde na telmi lelo na za na chuchu makas ndenge mbule bandi boy na za na libenge makas makas leta atalanga li kambo oh nubule so ke bandi sikoye ko benga na za na kata libenge
Érosion est vraiment et baby si nzela o mobimba nzela e kufi to comme la difficulté nzela donc pas si mingi vraiment kuboka fulu eza ka mawa tellement batu balagi mingi ma pa wekei bo esengi ke posalité za langue belé esengi note fo basalité wana ba memango bikoto ba érosion ezali pona ko calmer hémorragie érosion neto mona ba ndeko so ba yene to sengaki bango salité na bango comme ça ba otika ah malé mais bingyo yo et ça les plus ou moins ba né des années l'état occupé à monter alors yango lelo tozo belé la bango lissus poto lo barakak tozo belé la bango lissus si y a moyen Bah, parce que Nzela est relié qui s'est sous ma tête, même si la avenue université a. Alors, Nzela est au Koufa, pour éviter l'état au Koufa, l'état à la bombe, et tout ce qui est. Gouverneur de la ville province de Kinshasa, Ozali Wape, pour la côte de la Makambo, Yomalamo, Nenge Banambanzalemba, Bazali Kolela, Nali Kambo, Oyo, Yaba érosion. Bazali ko souffrir makase ba komi deja bakolo ka se place ya kokende ezalite soki ba perdre banda kuna bango ba oyo batikali peace passage ezo sala pasi makasi pona ba élèves ba enseignants pe population environnante ba miyibi ba yibi pano ya forage oyo servaka ba élèves kozwa mai avec impact na idéologie do UNICEF Joseph Nzila sala yango pona compte ya maximum plus Na kosinga bakonzi na fuka mi liboso na bango batala tene bayibi pano bosunga biso e koma kokamwisa kinwa alingaka development te kinwa alingaka bola mute awa tozali na commune ya Masina plus précisément na école armée du Sali et sikanine UNICEF organisation internationale papesa do ya forage na population pe na école Pona kwe servir ba élève ba professeur na ba besoin na bango sur le plan hygiénique kasi moté mama be ya ba jeune o ya commune Masina awa na quartier de bayiba panou panou nyoso oyo bataka awa pona ko alimenter mai ebi makaba na basala la kamusala population environnante bazwa ka pona ko utiliser yango esali ba moi ebele ba responsable école ba élève Ba commune en souffrance makasi pendant rentrée scolaire oyo ndenge nini ba kosala ba besoin na bango pona mai yoka communication ya moko ya ba jeune ya quartier de oyo asala ka musala ya ba brique mai pe azoka kuna ndenge aleli na micro ya maximum plus zo comprendre te ba zo tenir biso mais batu ba zo comprendre te mais et logo selinga passe et logo ya ISF so UNICEF so ISF ya l'état pe batu ba osala Moussala wana na armée di Sali ba mindele ba kanisi biso abite le kola école munene o ba bengi na kombo ya armée di Sali e ba ni 24 communes na Masina eza na mwa bese yango ba zwaki mayele pendi kanisi ya kotia ba forage ya mai pe ba sali pano o e ko benda mai facile tasko ngani na sa Moussala bo ne na sa la bo mais zate mais soki na ke na armée pour toi na ngampa ngamo armée ngwana ngala za awa na na droit mutoka nga za te pour ko sengeza bien na ko solliciter ah pe mama bo aide ngai na mama ya forage le wa mai kata na beti briki bo sungata na cantine ba pi melanga te ba pesa nga mais pourquoi mute ma be a niveau oyo ok iba pano oyo esimbi militaire mai pour mai ya yo yibi ango est-ce que c'est normal bo sunga biso Bon qui t'esprit, bon aujourd'hui c'est la biche et l'eau pour la peau. Car c'est le mot bimba, tout est là caca. Panneau il y a Nino, il y a armée de Saline dans la quartier de Obazoa. Pour ceux qui ont voté, nous allons demander une forage. Bon, c'est normal, UNICEF a canisibino pour na kotia forage.
ko permettre mai ebi maka normal boyibi kaka eloko e sala kake énergie ko mamai ebima na ba konzi école pe na ba oya UNICEF boyo kala bon kamawa soki bo sombi pano e ko permettre bana classe nenge deja bazongi ba vivre normal baza na posa ya mai ba installation na bango pe ezala propre surtout na épidémie oyo ya mpox ezo senga mai maboko ezala ka toujours propre pesa passage. La mère maximum en plus qui était qui dans les différentes écoles pour la quota la deuxième jour il y a rentrée scolaire ndenge zali koleka bolana nakoyeba ndenge nini ba responsable ya ba établissement scolaire bazui ba disposition pour makambo etali épidémie ya mpox. Caméra ya maximum en plus qui était qui na groupe scolaire Kalamba kuna na commune ya Kisenso esika ba dispositif ezwami déjà bana bazali na classe ba espacé yango ba enseignant toujours présent pona kotangisa bana année scolaire ezala kitoko même mouvement na complexe scolaire la manne cachée esika ba disposition pe ezwami bana bazali koya ba enseignant toujours présent pona kotangisa bana nyonso esale mamalamu. Epidemie ezala musika ndenge bozali komona ba lave mais ezali accompagné na ba savon pona lutter contre epidemie oyo. Caméra maximum en plus sukaki awa na complexe scolaire les bâtisseurs du Congo esika ba dispositif nyonso ezwami déjà ba salle de classe bien nettoyée ba enseignant toujours na pointe pona ko permettre rentrée scolaire et sale mamalamu message moko na ba école nyonso tokitaki. Papa Rabotin Dabana atana ba uniforme ya kala classe de jeu bandi ba cour de jeu bandi ba exercice bezali ko salema boyoka na micro ya maximum plus ndenge ba communiquer ki. Bon, nous avons eu à essayer à mettre à disposition des élèves quelques cache-nez et des lave-mains et nous comptons encore améliorer dès la semaine prochaine. Nous avons fait des commandes, on va nous octroyer ou nous envoyer des cache-nez et des lave-mains que nous allons mettre à disposition des élèves. Tu as dit que c'est un bouti, bâtiment de la bisoubana parce que rentrée scolaire se zonga qui kobanda le 2 septembre oyo, initié à regarder bana nanda ko bazali ko zwa retard na maitoli ko la kisabana na ngoto sengi na bouti nyoso bâtiment de bana ba ko yokola. Je pense que nous sommes en train de suivre ensemble avec les parents qu'il y a l'épidémie dans notre pays. Nous avons pris des mesures ici à l'école. Je pense que vous avez vu, nous avons acheté un bon nombre de savons liquides. On a acheté beaucoup des histoires pour l'école, pour que les enfants puissent se protéger. C'est-à-dire, c'est l'école. On reçoit un bon nombre des enfants. On a mis de l'eau, on a arrangé, on a acheté des produits pour que les enfants ne puissent pas être contaminés par cette maladie. Et là, quand malam héritage, malam ogogoti que la bana isali classe nanzela elosam. Ba parents ou ba bombi bana na ndaku ba tinda bana déjà ba ya okosomba mwa kaye okosomba mwa ketch atana mwa retard mais on ndambo zwi tinda ye na école aya déjà parce qu'enseignement si ebandi déjà le col enseignement ebandi déjà bano bazo mona na te monte ki bazo pesa mwa retard tozali na ete yelo ezali ete yelo ya solo ete yelo na bango oyo ba mesali ko tinda bana na bango awa. To sengi na ba parents ba so ba ye batine dans le bana na bango te ba so traîner dans le parc kuna na sima ba meka ko ebisa bango ata soki ba jouna lo ba uniforme te ya sikande nge ba zo linga ande bana ba zo linga ba lati bango na ba oyo ya kala ba batangi nango ane passé ba ye kaka batangi ba classe na bango ba landa ko na ndenge sengi parce que ndenge moni wana ba professeur ba za déjà libanda ba so pesa ba cours et ils ont pesa ba déjà alors soki ba zo ko traîner les pas na sima et ça la madame te donc to sengi na ba ndeko ba tinda bana na bango. Pona makambo maye matali bokono bwa mpox to yebisi bango ke babanga eloko moko te zambi to sutizuje ba decision ta kamati mikano miye miko pesa bana koko sote ba kozala na difficulté te to panzi bango ma musika to teli bango maye basukola maboko na ba gel wana pa ba pakola maboko ngonga yeso soki ba kei na toilette to bazongi ba dispositif ya boye sengeli ko ba pona ko eviter efficacement na epidemie oyo ya mpox. Kasi ba autorité ya ba école bazali pe kosenga na l'état a appuyer bango pour que nyonso esale makitoko oyo wapi pesa passage. Docteur Abakuko spécialiste ya makambo etali diabète na ville province ya Kinshasa kute na commune ya Matete azali kosalisa pe ba papa na ba mama bazali na ba problème ya mabota
bolanda toye lelo pona ko solola likambo itali diabète lisusu ndento la kakibino ke na 2024 tokoya ko zong sabino ba biyano lolenge to bandaki na 2023 lolenge to sali c'est-à-dire contrandi ya maladie auto soigner to soigner diabète sucré toujours soigner stérilité toujours soigner pe prostate na oyi sali diabète sucré puisque ça il s'agit ya konango bato bazo kufila mingi ezali bukono ezo uta na bakati ya biloko kolia tango zo mona ozolia mingi ozolia pe malamu tepe na tango malamu te okuzwa bukono ya diabète kuna diabète ezali bukono oyo ezali lelo mingi na kati ekomi mingi na Afrique pona nini système ekolia na biso ekomi mabe yango na zo senga na bino ke bopesa biso confiance bato to zaka na bino boyo bulandaka biso boye bake bukono ya diabète sucré esi la ka pe esi la ka na se na zo lo balisu na beta sete esi la ka toye koyebisa bino ke batebelo bazo basonya balanda ki traitement bangoyo tala fichoyo ezali mutu abandi traitement wa abiki tala tona ye tene tikali eza muke nonande soko ye to kutuna to ko yaksa yo numero 1399 toye lisusu na mutoyo 1437 ayaki pe na toya mababe ming makasi lelo akomi na to ya nonande pe to normal ya sucre na yebisa ki bino ke ezalaka 80 à 110. Ata ozye na toya ndenge nini ya sucre na centre exode médical. Oyo zwa mina lokele 1 numéro 1 bis. Na yebisi bino ke soko zwi traitement o vandi o lobi ke na zala patient. Pona pesa mutu foto kutana na yo 25 fois itili. 25 fois. To kutana 2 fois par semaine. O zwi kisi na yo po ma maladie na biso bazaka ambulatoire. C'est-à-dire zwi kisi azungi ndako. Aya kozonga to kwisa contrôle kaka bongo na bogoti okomona ekuvanda peli bela bosa la biso confiance bosa la biso confiance boya kozwa traitement ya diabète na centre exode médical to lobi pe na stérilité papa to mama oza na difficulté ko bota okoti na ndako après 2 ans après 2 ans ko puiser ba spermatozoïde ozwi mwana te sala biso confiance yaka na centre exode médical ozwa mina lokele 1 numéro 1 bis je le dis lokele 1 numéro 1 bis soko okiti na pomme tete okoma na centre exode médical ata okiti na côté à parquet na rond point kintsako okoya okitaka na exode médical eza pembe na école malandi na nzela munene tozali wana toyambaka na 7h jusqu'à 13h boya na bato bazana problème ya prostate ozwi ozana sonde ozana problème ya prostate zo souba malamu te masuba zo kangama yeba ke kiseza makasi awa na exode médical oye to consulter yo to tino laboratoire soko pe ozu salaki échographie ou laxi biso to moni volume to kolandango après to kotina yo na la susu na échographie oye ko sala contrôle o moni ke obiki o vandikimia soko bolingo be ga biso to zana 089 67 19 760 089 67 19 760 numéro oyo kaka yangonde bokobenga biso na yebisa ki bino ke tozali na centre exode médical oyo zwami na lokele 1 numéro 1 bis na commune ya Matete le 8 septembre oyo évangéliste Gade Kongolo akozala na commune ya Kisenso esika kobeta concert moko ya monene na gloire ya Nzambe avec orchestre worship ministries ekoleka na ndenge nini bolanda bana na Nzambe peuple de Dieu yokela ngai eloko oyo orchestre worship ministries oyo ekumba makaepo ya évangéliste Gade Kongolo bazali kobongisa mobange na concert religieux Exploit Concert 2e édition. Concert caritatif oyo ekosalema mokolo le 8 septembre 2024 à partir ya 15h en plein air na avenue Sikama, quartier mission commune ya Kisenso avec impact na idéologie toujours, référence poste à la police Mavakala. Toujours na esprit ya kokumi sanzambe kotombo la kombo na ye pe kovandisa ye lisusu na kati ya mitema boye koyoka
kobina elongo na orchestre worship ministries kasi yokelanga eloko oyo. Après concert, passa la kaba œuvre de charité, orchestre worship ministry, passengi na papa, maman, jeune fille, jeune garçon, même ma pantalon, même ma chemise, même ma biloko ndenge na ndenge, même en espèce, collecte les fonds et qu'on permettra qu'on quitte à côté la barcelone, n'a pas différent au félinam, toujours la cadre, y'a qu'on s'ouna pe quoi assister, bah oyo bazangi. Deuxième édition, il y a Expo Concert, na commune ya Kisenso avec évangéliste God Kongolo, na orchestre worship ministry, et kozala kitoko oyo wapi, nazanga, nazanga teo, pesa passage! Établissement spécialisé na froid et yé pour na konsale la yo moussala en toute sécurité pe kozongi sa sourire na bandaku yoka entretien général plus ajout frayon kobaki sa kilo ya frayon na climatiseur ezali konsale mana $45 ya pamba entretien na $25 pe komonte climatiseur 9000 BTI 12000 BTI 18000 BTI maximum service azali kosala yango na $30 babuki masolo maximum service apesi chance na bakinwa nyoso ya kozala na climatiseur moko très bien entretenu ona pongi kitoko pe komela mai ya malili na bandaku komitungisa mate ko se déplacer te ba équipe ya maximum service bakoya sur place basali musala au sepeli pe au pemi pour na kosala la yo musala ya qualité pe en toute sécurité benga maximum service na plus 243 na Kinshasa partout aux ali équipe et kokoma basali musala kitoko pesa passage. Awande na sukisi maximum plus ya mokwalelo saki na réel plaisir ya kwebaki bozala ki ebele merci on a confiance fidélité bozali toujours ko le maté ko renouveler na maximum plus awande sika bozali ko sala communication moko forte pour na ko permettre activité na yo produit na yo eye bana mais ça biso toujours confiance ndenge tolobaka na maximum plus nzambe ndé étage ya suka biso no sona sé pe sa passage. Tokolingyo yebana toba yebamba fero ya yo yakana mazimu plus.